Touloubie.com. TOULOUBIELAVIE.com. www.touloubielavie.com. TOLOBELAVIE.com. www.touloubielavie.com. TOLOBELAVIE.com. W. C'est pas la TV et y en a ma cambouya sikali zouzou. Oh, ma chaîne y a France, et en a kati. Ma chaîne y a Congo, et en a kati. Ma chaîne y a Londres, et en a kati. Oh, nous on a ma cambouya politique y a sika. Oh, parti AA, et en a kati. Oh, parti BB. Oh, CFAIO, et en a kati. Y a c'est pas la TV. Bouquet comme ça, bouquet boy. Au tien à poche, voyager dans aucun partout lingi. Na bouquet, c'est pas la TV. C'est pas la TV. Mais ma bisonne, on se met à caca. Machine, ma daka daka. C'est pas la TV. Bienvenue dans le monde. Moi, t'es mal en Congo. Bambou, comme dans la biso, partout. Namoki mobile à travers tout le bel avis officiel. Merci, Nabino Moussou. Merci, la confiance. Oyo, bopé sa cabiso. Souci, Nabiso, Zalaka. Tout le monde qui a la cabine, chaque fois, information pour. Ce qui biso te le quitte, et la moi pas si mingi. Parce que vous voyez que on a tout le bel avis, et la chaîne Oyo. Bon, mais ça n'a qu'on soit dans différentes émissions. Tout ce qui est mingi, tant que tu sois là, tu appelles Nabino, surtout tu vas bien à Kabiso. Alors, à chaque fois, tu respectes à Kabapel Nabino parce que sans Bino, ma wa mingi. Alors, ce qui est le Kambozali, bon, mais Kabapel Kouben Kabiso, pour nous, tout ce qui est vraiment sérieux, sérieux, sérieux. Merci ma grande équipe à tout le bel avis, l'honorable Washington, quatre fois prêtre, prêtre. Merci, Alvaro Manza, le prince de la paix. Eric Shimano, KPDG authentique. Notre réalisateur Steve Malongwe, Nesala Kakaka. Léon Azoyamba, Coco Invisible. La Coco Invisible est au solola. Moi, Tango. Tous en a moi, deux, trois, Mituno, Tokotunaye. Nazo rappelle la bateuse émission Yabouyebi. C'est vraiment important pour la Yozo Nandangaï. Qu'on zappe émission, s'il vous plaît. Vraiment dans le lobby, s'il vous plaît. Qu'on zappe émission. L'année émission, pour comprendre. Tant que nous sommes sur les lots, nous sommes sur les lots, nous sommes sur. Mais lobby, zombie, c'est émission, on va la calmer. Je crois que vous comprendre. Nous sommes visibles, nous sommes sur les lots. Il y a Maïo et Zakoya. Il y a Maïo et Zakoya. Maïo et Zakoya. Makambo et Zakoya. Lilo. Na Makambo et Zakoya. Toko Beka Kobeta. Masolo Boibi Genzambe. Asalaka. Grâce Naye. Namoutou Oya Lingi. Rabatou Mzouzou Nzambe à Lakisa Kabango. Pour Banya Peko Lakisa. Bandeko Oya Bango. Voilà. Donc encore une fois, ceux qui n'ont pas abonné à la bisouté, s'abonner. Na tolo bela vie. Ça les foro kenende kote ya ngongawana. Kikika na ngongawana ugomona. Parce que wane ouzala. Soki to sa ni émission tout de suite là. Et comme elle yo. Koko visible bonjour. Yenge. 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 Mbuta gane. Yenge. Yenge. Mbuta. Boni papa na ngaye. Madame Koko. Boni confinement pour les autres. Comme madame. Kimye zali na ngolo. Nzambe ma koko. Voilà. Comme visible, le Léon Alinga qui est dans le bina batu, Alinga n'a pas été sur ma cambo, et ça pour les Kalilo, dans ma cambo, et Koya. Parce que, faute car il y a moi contre-temps, il y a mis son bain pour faute et vous à côté de mon côté, tout le monde a tout ça là, tout le monde dit c'est moko oyo batu, ma banda ko nanda biso chaque fois, chaque fois, chaque fois. On te l'ouvre un jour, moko, le nez à la jour, moko, il y a boyébi. Il y a quatre cas, il y a pour c'est-à-dire qu'on partage un peu savoir dans les. Mais les gens, tout le monde sur ma cambo et Zakoya. Ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont. Et puis, il y a un souk parce que la maladie, on se dit bien, et comme il y a un biso, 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 il y a un biso,
tokosuka nini nini ozomo mondi ni pe tokosuka nini nini soki pe lité ezali to kobenda batu mwa matoyi ekoza malamu moto tiki bo vraiment tant ko pa visible o mika parce que na mboka na biso soko tali bien ba mboka na biso ni lo bombe ko lobela sur makambo yo awa ko miso ki na hôpital tant so bonzonga te donc ko préférer parce que ba ki mwa na hôpital mais soit donc ko préférer ba soigne ba se faire soigner na ndaku c'est qu'il y a un danger. Alors, nos amis, nous tenons à la coco, mais quand nous faisons la bise, nous allons bango tout ce que nous avons maloba. Matondo mingi papa gene matondo pe bande ko bolanda biso na baho bolanda biso nenge zala ka mumesano yambo ya tulu banyoso tubele la lana no nzambe ya bakoko na biso nzambe ya mfumu kimbangu nzambe ya mama kipavita nzambe ya mbuta machwa nzambe ya mangongele nzambe ya bakoko nyoso batafuna kina mtolo pe batambola kina kubanga nzambe nzambe wana apesa biso mayele apesa biso mwanya nenge tukusolo la buye ezala na sote kasiza na mayele ya bakoko oyo ba so etambola kaka na mupepe ya Kongo pe moyi ya Kongo engenga likolo na biso po ete na ko renouveler mayele kati na biso engenga pe likolo ya mwana nyonso ya Kongo po ete pesa ye mayele mupepe yango ya Kongo ekota pa ya mbala nyonso ya Kongo bazali po fungola bango matoyi bazwa makanisi ya bososoli ekota bango nzambe ya mfumu kimbangu nzambe ya mama kipavita tondisa biso na bwanya penza oyo tokosololawa kimia ya nzambe ya bakoko ezala na biso matondo mingi papa gene makambo toza nango eza mwa makambo minene kasi bandeko na biso ya Kongo nayebi te soki bazokomprendre to mingi bazokomprendre te mpona kokomprendre danger nini ezoya liboso mpona biso bana Kongo danger eza liboso eleki makasi mais dimension ya raisonnement ya peuple eza nanu na se eza na mwa retard peuple atikali na dimension ya raisonnement colonial mais danger ekomi proche sikoyo ilfaut toluka ndenge nini tolamusa bandeko rapidement bakomprendre danger nini nanu tozokuri ndenge tolobaki biso tosendaka na bakoko bapesa biso kaka bwanya pe mayele parce que toyebike na kati ya bwanya pe mayele okozwa temps ya kotalaka ya ko ndenge bolobaka na lopoto ya koobserve pe motu na yo ebanda kobaluka ekalikilaka avantage na yo ndenge tolobaka enemi abundaka kaka akalikilaka kaka avantage na ye biso pe ilfaut tobanda kokalikile kaka avantage na biso na likambo nyonso na ngongo oyo boye biso nyonso lobaba oyo baboyi na bango kopusa mayele molai me mokili mobimba biso nyonso toyebi ke maladi oyo ya COVID-19 na bango moko mutu bafabrike yango bakokumbasali yango biso nyonso toyebi bango mutu bafabrike yango me eloko oyoyo bandeko mingi baza kopose bakestion te raison ya fabrication ya 19 yango ezalaki nini raison oyo po bato bafandi ndenge nga na yo tozosolola sikoyo tomai na biso tobandi kaka koraisonne ke tosala vaccin moko boye po ebomaka bato po bato babelaka biso totekelaka bango kisi to tosala ndenge nini raison nini oyo epusaki bango basala korona na bango raison epusaki bango ya kosala korona ezali shit oyo bango bayebi ke bango bazokende nango bango bayebi ke bazosinda bango bayebi ke tana bango esili bango bayebi ke ngala na bango elali biso nyonso tomonaki mpe Macron alobaki nango na TV alobi bino nyonso boko asiste na ndenge hegemonie européenne ezozinda bino nyonso boko asiste donc
bango ba yebi yango keta na bango esili. Siko yo bango bazo luka nini, bango ba lukwa tana bango esili, balingi peke tana mino e banda. Eh, poso e tana bine bandi, bango ba kumye kwa ma. Nengi kimba malubela kibiso, gomi tunisa na bino te, posa la gadeja na munu lendo. Paske, yu mtu mwindu, sepe laka la yo deja, po, nyoso epe sambeli yo. Yango yo tango kimba malubaike mungela ukoma mtu mwindu, mtu mwindu ukoma mundele. Da yango yango yo. Siko bango ba lingi ta yango yo kukatei. Bazo sala la makasi na bango nyonso. Tawana, biso to rate yango. Paske na katia spiritualite ba devi ya ka meme profesi. Bato ba yebi ba yebi. Na koko la kila yo papa gene, nengo za wana, na mone liyo, papa koko balobaki, koko suwa buye. Mutu pe ola yembi mabe, a ye, a mone ke mongo penali kako, kine kipa na ye, ma devi yango, ikipa na mtu msusu. Ipa mbole, lungo ipa na ome, ikipa na mtu msusu. Bako ke devi yango. Siko yo rezo, oyo bango bazo kile bako kona, ezali rezo bazo luka mekanizme, ya kono devye, ipa mbole na biso. Rezo wana oyo ba kreaki korona, deja tango ba bandi ko kreye korona, ilo kwa liboso basala ki, ba luka ki mekanizme, avan meme kreasyon ya korona, nene nini bako ka kwa mfair, mabile na biso ya kon. Ba luka ki rezo, to sala ki no emisyon, to esplika ki batu, peple oyo to benga ka tuti, azali peple nini, mon tuti. Aza quel peuple a outa wapi a koma ki na Afrique nenge nini to explique ki mala moanye so kaza la Afrique te azali Amérique bazali ba asiatique et bazali ba peuple modifié ba yaka na bango na système pour na koluka ko envahir ma bili ba meka ki bango na actuel Éthiopie et réussir ba komo pousa na bango na bango ka yeso baza ko implanter bango yeso ni ni implantation bango ba le deja ko implanter bango bango ba yeba ka ke ngunga o te kuya. Mais vous dites que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez initié, mais vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si vous avez créé un virus pour la finition du boulot, vous avez un peu de temps. Le corps a si ba bombela ki biso ba tousi donc to mboba ki awa souci ya motu tseza la kanini na mouse kabila lobaki souci ya motu tseza la kamisa tuminete souci ya motu tseza la ka nengi nini ya koma kaka kongole souci na ya mouwa nengi nini ya koma kongole ya mouwa no mouni ba kei meme ko kreye tribi ya sika mounya moulenge paske so ki ba komi la tribi ba meka ki anwa liboso o le rwandofone kongole ba mouni marchete o ba tousi kongole eto marchete yango wano mouni ba ye na ndangulenge po ba ye biche ba na kongo po zala mwa na kongo cho zala moko abimina ba tribi ya kongo ba kreye nini nyoso wana susina ba mou baka ba koma yo yango wana ndi mbrele asala ki plan nangongo yo boye. Corona oyo ezali mekanisme ya koluka ko rekolonize Afrique. Corona. Sikoyo, il faut ba banda epayi na bango pona kobuma bandeko na bango moko po bazala ba exemple. Batu mingi pe oyo bazo kufa awa na bapoto mingi eza mibange ya bana na bango parce que bako moko te bango cher bango bazali suna balarte. Mingi bazo zwa ba handikape, ba yebi ke bazo suna bala, te bazo kute ba moshe, leo bazo lika ba mo. Mingi yo zomona, ezali ba refugee ba utaki ba Siri, loko la si ba sasi ba mboka na bango, ako ba utaki ba Afghanistan, ba sasi ba mboka na bango, bazo extermine bango. Ba misusu, ezali, ba kyo yo miso te banda kyo pekisa deja te wubaki, ba deve loteri baza ko bekisa batu na kisasa ifo ko teleme nango Afrique mokumba baton nami deve loteri ezali eloko ya dangere baza ko mema bino na bohumbu volonté tango boko koma kuna bakosasa yango ezoyoka lelo na ba ville mosusu na États-Unis batu ba kufi 70% ya batu mwindu bakufi na vile wana na vile oyo ezalaka deja na 30% ya mutu mwindu me batu bakufi kuna 70% donc ezolakisa ke jamai ezobeta. Tolo
baba kiawa moto azana différence na nyama poso ki okangi ngombe to zui taba ufandisi ye na dialo to na abattoir ngombe wana moni ki oyino yo kozwa muninga na ye okeyi pe ozo papaye na misu ya fandi wana opapi ngombe osisi ko papaye osususu oteki ye osususu ngombe mosusu mosusu mpe ezozela yo donc ayebi ke ti bake opapa ndeko yo soko basilisi bakopapa ngai aliyeba azeli ti asilisi bake bapapi ye lisusu kasi na bo moto moto akozala ni mwana te te moto akozala te ke azelaka liwe ye la ye ya kuya nazomona danger ndenge ezo ya te moto ifa luka ase soke po okoki obalola mpe match okokozela te basasa yo ndenge bakosasa wana ya mibale ya misatu tolobelaki bandeko nyonso il faut toyebaka différence ezalaka entre période oyo babongolaki biso baesclave mosala nini basalaki biso na période oyo bakolonizaki biso colonisation na esclavagisme ezali ba période apasi mais ezali biloko oyo ezala mosala moko te eloko na eloko période na période ezalaki na mosala na yango yango wana mpe bakesenisi yango bakombo esclavagisme ezali période oyo bakomisaki biso bawumbu ezali ntango badétruire bobiso badétruire bobiso badétruire makambo nyonso oyo ya biso badétruire bachef babomi babankumu babebisi nyonso ntango tokomi esclave bateki biso lokwa ya taba ya mariano ntango si babebisi nyonso operde na identité sikoyo po yo ozwa okasion ya kozongela identité na yo te mpo bango si babomi yango bakrele yo deuxième programme bakrele yo deuxième programme deuxième programme bakrele yo ezali programme ya colonisation bazopesa yo forme moko mpo yo vivre forme wana oyo bazopesa mpo vivre mpo barendre yo dépendant barendre yo indépendante mais barendre yo dépendant bakomisi yo moto oyo yo ozovivre non par rapport na yo mais par rapport na bango makambo nyonso oyo bango balingi yango wana nde basali yo vivraka ndenge wana ntango basilisi bamoni ke otosi na makambo nyonso ali balobeli yo osui indépendance mais entre temps bango bayebi ke indépendance oyo balobeli yo osui indépendance ezali eloko te par rapport ya forme oyo bango si bapesi yo sikoyo nyonso wana naza koexplike mpona nini mpo moto ayeba role nini oyo kolo ayaki kosala epai na biso mpona komona ke nyonso oyoyo kolo akokolia nango ndenge topesaka exemple ate omoni ye na masanga mbila alobi tomela tokombaka malade komeka te ye avivaka na intere intere na ye ezali nini apesa yo masanga mbila omela ye moko alobeli yo epa na bango ya pa na mitie yake desintere ye akoyela yo masanga mbila bomela sekele basi epa na bango ya pa na mitie yake desintere asalaki korona mpona nini epa na bango ya pa na mitie yake desintere azoluka kovaksine biso mpona nini intere na ye na kati ya vaccination na biso eza nini yango wana tozosenga na bandeko nyonso ngonga oyoyo bafandisi bino na bandako emema bino na lolenge te nani akufi matondo kuta kufi nani kuta aza na hopital banini kuta kufi bolongwana badistraction ya pambapamba ekomi tan oyo bofandi na bandako ezali ta ya raisonnement
Isali tabo ba bo ndo kanisa. Makambo isala mi pona nini? Egesuka wapi? Nini bo ego yasima? Nini bo ego salima? Pona nini esalima buye? Toloba dike miracle zalakate. Profete pe azalakate. Nyo se salima la matematiki. Nini nga na hukumisa angole gawa. Ezali teke, nani nga yake alubeli ngayi, tono kwa mungu salite matematiki, kalkili. Ozota la, batu wa vitwa na intere. Tangu ya salibu idoke intere na eza nini. Eloko nini ya zo prepare na sima. Poso kwa baluki bo azwa. Donc, na niveau oyo bango ba vivaka na intere, bakokoya kokya biso vaccin au fenêtre. Babikisa biso pamba. Babikisa biso pamba. Pona ni baba nao lokobikisa biso na malaria te. Po malaria, na ane moko na Afrique, e bomaka plus de 500 000 personnes. Corona, tina mokolo ya lelo na komi ata na 200 000 te. Malaria bomaka plus que ça. Pour la mini babuka qui te virus la bangwana, au ban trite naka, ya malaria, ba kolongo la ekaka, le ko la bango ba tu malam ou basala ba vaccin. Le ko la bango ba zaba tu malam. Pour la mini ba triete, ni le ko la ba tika ba guerre, basala ba tu mindu kite. Pour bango ba tu malam ou ba koko pesa koutu ma kisi au fili. Bah, si on va se faire ça, il faut pas faire ça, on va se faire ça. Pour que tu vas mettre un vaccin, il faut pas faire ça, on va se faire ça. L'intérêt, nini, pour que tu vas faire ça, on va se faire ça, on va se faire ça, pour que tu vas faire ça, vaccin. L'intérêt, on va se faire ça, nini. Pour que tu vas vivre à caca, pour l'intérêt. Bana Congo. Bana mokili mobimba, ngonge koki. Ngonge koki, biso tomi lengela. Biso tomi zwa charge. Nyoso oyo tolobaki kolwa uta ayaki na ngota wayaki, ata moko, ata 0,1, oyo kolwa ayaki na ngota sali sa biso na bino, izalite, poya sali kolon. Tolobaki un colonisateur, c'est un criminel. Un kulu kangana, un mamolona, un karakis. Adam Kolomoko, akoboye melogo ebiki sayote. Ngonga ekoki, oyo biso, tomiso a charge. Soki, makambo otozo loba. Soki moko yoka, bako poko baso lokumu. Soko moko yoka te, poko betaka lisolo na wona sima mikolo. Soki toyoka ki, soki toyoka ki, ba soki nyoso bakufa kufa. Ekomi ngonga ya koyoka. Ekomi ngongo yo, tofongola matoyi toyoka. Tokoma bakereli initile, ngai danger, ngai ne president. President na mboka nini, president na mboka moko eza konki. Ngai danger, ngai ne bamona nanga, sapatu mikolo eza wana tina te. Ata jani versus mikolo eza ngitina. Ekomi ngonga mayele. Ngonga to se prepare en conséquence nenge batu ba se prepare ka. To organiser communauté na biso. To organiser communauté na biso. E komita ya mayele. Ngonga ekoki oyo moto moindo partout place azali ala muka na tongo nenge to senga ka kotala ka leve di soleil. Tangu mwe la mkaka na tongo buka kutala angu. Tangu mwe nga waka ya milibo tala kana kushe di soleil. Isa la kare nouvellement de l'intelligence. Ma yele bota manda ya sika. Bolo mwa la ba distraction. Boso bete li soleil ande kwa kufi la wole loko pamba. Oye bite lo bitu na yore za anenge ni. Lo mwa la distraction. Ne kwa kufi, ezale la yon loko lande example. Mezale la yon zemona mouno kote. Po eye bake, nenge ya kufi. Tam mousoutou pa zwine mwosya moutoute, a yimi nepe loko moutoute, a zane pe na mal chans mokote. Nenge bato zoyo kapa pastel, bato lopa, e achete le tan, kar le jou son ete.
ezali ke bato balingeli biso boule biso pe il faut to lingela bango boule boule likolo ya boule to lobaka mokili ezalaka dominé na chair ya mayele bakoki adominaka biso te lokola na communauté mobima bato ya mayele bazali te likolo nini nyonso bolingi ba président nkongo moko bobino nyonso bolingi kibokontine ngeni botika nanu barankini botika borgre na ngomo eza na esina te bandeko na biso ya france bandeko na biso ya belgique ya allemagne ya grande bretagne ya afrique du sud partout place bozali oyo boza mingi ya europe na amérique boluka boorganize communauté moko rapidement oyo bobandosala baappel de fond bocréer structure moko oyo bosala baappel de fond na chaque pays ezala te ke moko asali yango kotoyo ndenge tolobaki makambo ya gouvernement parallèle ebimaki misato sikoyo tozo koloba ezala te ke moko asali yango kote kuna moko asali yango te ngai ya château rouge oyo kuna te ngai ya nini botika biloko wana toza na temps ya désordre te ekomi makambo ya servie ya communauté mobimba bosangana bosala communauté moko rapidement na chaque pays oyo bosala baappel de fond na suka nango il faut toluka kolue baavion to kosomba avion kosangisa mbongo kotongaka bandako rapidement oyo ekokomema biso kosala kokanda na mabila bakoko oparmi biso eloko ezokobandeko misusu base preparaka te bayebaka te ke tempo ekokoya ata mabele bazwaka te mais ezali grave te tokipe te ke te nga na mpesa mingi ye kuna bobosala makambo wana ekomi makambo ya servie ndenge botyaka libonza mpo bongwamisa bapaster sikoyo botya libonza ya koprepare servie na bino moko ekomi ta il faut tozonga na poto awa nazolobela bino botikali na 13 mois oyo ekomi valable mpo bokokovivre wa mwa na mutumbutu oyo ndenge ekende mpo kimiaka ezongaka na mo lisusu te ndenge bozokanisaka kimiaka ezonga kala te kimiaka ezonga baklasi bana bakozonga enini boye se fini bokotala yango periode wana bosepelaka na bapoto bosalaka banini esili eleki ezongaka lisusu te tokoti na periode shit ndenge babandi boye ebandi okita tiri bakokitala mabele ntango bakoremarke mpasi na bango sible ya liboso ezala bino yango wana omoni babandi osasa bino bisika nyonso korona ebandaki na chine ekoti états-unis eye europe na ngongolo na chine bazobeta bato mwindu ekekota états-unis kobeta bato mwindu na koboma bango ebeyaki na europe bose prepare en conséquence tolongola bana tolongola bakoko tokwanda kozonga oyo aza na block note makambo oyo nazoloba koma yango mopanzi oyo matoyeke yoka ete lobi ya kobenga koko azalaki na raison ndenge bolo nyonso nzambe ya bakoko nzambe ya mfumukimbangu apesa bino ngwani apesa bino bososoli na lolaka koyo ngai ndeko na bino nazobelela bino na butwa lelo soki boyoki makambo oyo te bakoko bazosalela biso ezali dangere mpona kominauté ezali servi ya kominauté ekomi ta ya kozonga tose prepare tosala bakomission ndenge nini tosala baappel de fond baoyo tosala synergie na bandeko na biso baza na mboka tobanda kotonga tozwa mabele tobanda kotonga mwa camp rapidement possible oyo ekoki kofandisa biso baoyo base preparaki te tose prepare ndenge nini tokokodua avion bato oyo boyebi bokoko bato oyo mpe boyebi biologie bosali medecine ya bapaya bosangana botala ndenge nini bokoko kreye ba contre attaque
par rapport à l'attaque de la Robert Abisso. Je suis prêt à Bokoko, tout ça, nana. Tu m'as dit que tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Quand tu es là, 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 tu es là. To sangana. Bako le baye bibokoko. To sangana. To kreye mayele. Nili to gosa la kontre ba atak. Kou bako atake. Biso biso peto e bako kontra dake. Bako to balobel biso. Yanzambe yanzambe. Ya kaisala ya kaisala. Moutu a beti yon bata la gosh. Pete e mi bale. Soko presi mita ma mousou. Abobo ngolo zoba zoba. Panyon so bango baso kalkile kontre biso. Biso pe yi foto fonda to kreye mayele ya koubando kalkile kontre bango. Donc, vaccin o to go chuma bango. Bino pe bango kalkile bango ya wala na vaccin. Biso yi foto yi banani. Nini to gogo salaka ezali kontre vaccin. Tome la, makasa mapela, ekwe yi saratan mzusu. Pusan si a vaccin wana na nzoto. Eri yango yo to bande apre makanisi. Penenge nini yako meta batu wana bako yako chuma vaksen, mtete ate ya pandi. Lokola baluba bae maga sistemi ya sa ya takine ni mamo kansonda. Ekomik tekniki to ye babo koko la biso, to unga na mayele oo bae la kibiso ya mabeyi. Bako kosi ni sabiso tena miso kumona. Matondo mingi papa dele na evite soko. Moi, Moutouna, Ezali, parce que là, jusque-là, c'est tout est clair. Mais Moutouna, Ezali, quand moi, Ezali, yo lobi, to bongisa, to lingue l'a déjà kozonga. Si go to kozonga, le lingue nini, o to kozonga. Mais quand on confond la biso, to zonga, wapi, to zonga, pena bamboka, to sebe, to tika, moko, to gevana bamboka, la biso. Donc, on a dit que nous avons dit que voilà. Parce que nous avons dit que tu y a qui combat réfugié. Nous souffrons à qui réfugiés scolaires, le col la classe a bien salarié dans le Congo, à l'aide de Koutangila, donc à sa réfugié. Nous souffrons à l'aide de Koulia bien été, à Monique et Poto à l'aide, donc réfugié à l'aide. Nous souffrons à l'aide de Koulia bien été, à l'aide de Poto à l'aide de bien, réfugié à Bilamba. Nous souffrons, nous sommes tous à l'aide de réfugié politique, de réfugié économique, nous sommes tous à l'aide de combat réfugié. Si on place à moto, il y a qui réfugie, bah on va continuer ça là. Si on va comme on boule, n'est-ce pas, bah nous d'améo. Il y a aussi la bande d'améo, tout le monde, il faut qu'on va prendre son gilet avant ma bée. Donc, dans mon bon boy, tu comprends que ma bée y est. N'est-ce pas, tu y a qui c'est bien, bah beaucoup les bisous, c'est bien. Mais, on passe à moi, on bisous, tu qui m'a dit qu'on a, bah on est ma hauteur compositeur dans mon PK. Oh, tu qui m'a dit qu'on a. Quand vous ne voyez pas une bango, va se sentir étouffement. Bah monique, boyaki moko, oyaka yo moko, okomina mwasi, okomina bana misatu. Okuna yodaye moko, akuna komina mwasi, akomina bana kate, va sentir étouffement. Alors, bango bazo kanisa lokola, bino matibozo meme la bango nzala. Bango bazo nike bakitora pona bino. Ou bien, le Bélagaban a la barre de vérité, le Bélagaban a la barre de vérité. Mais la barre de vérité, quand il s'est levé la pino, tu peux te dire que tu as la barre de vérité. Tu es malade. Alors que tu as la raison, tu as la raison de la vie. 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 Donc, ou bien que ma camoua la nion soit la vie. Malam ou te kima. On va te dire que tu es bon, c'est que tu es bon, tu es bon, tu es bon, tu es Tozo ki ma tozo nge pa la biso. Po mo te peri pas toza. Mato ndomingi soro, na limbo li biente, kouko pesa abla duka nene ni na limbo la po, ke pesa pena bo suso li la bandiko. Ba komprane, dan jengi yo tozo kouri la wako ba boutika le la. Mato ndomingi. Danton la tozo konan la emisyon, yon pa banda deja pou se prepare, ndenge a gozo mamboka. E pi lobi yon za pou konbe de tan deja pou la preparasyon an. Mingi pena papa gene. Kawana,
tozali susu na ta mingi te na ngongo yo boye ta limite pona biso na koloba totika eloka na 13 mois 13 mois oyo tokoko se préparer pour 12 mois et le 1 mois oyo kotika la et permettre biso ya tozali deja na ba fond ba tusi ba bandaki kotonga ba groupe se bandiko kende to bandiko kende sa malem malembe po ba koko pe ba so prepare deja tango biso to nenge nini makambo pe na ngoka mo tinye kizala po e facilite biso ma toko ma na kimia donc nikolo e ko yako na bino pe bo sentir mutu mutu kimia makasi risu na mboka tie ko mema makambo e ko facilite biso to kende pe mboka bakoko balobi bako prepare nzela na biso po tozonga na kimia kasi biso moko tomilengela tomilengela si na orde dispersé na mbutu mbutu wana misusu bakozwa mikakatano na mboka me soki tozongi na orde moko oyo toyokani biso nyonso tokobatela bato nyonso tina mboka mpe tokomema changement na mboka ya kimia tokofandisa kimia nde place ekipesaka totomopakongwa sika. Maintenant, Coco Invisible, je crois que tout va comprendre, donc tout s'est préparé. Alors, Coco Invisible, tout aussi, ça va juste une intervention de Bissou Alélo, ils avaient juste lancé déjà mon appel, et pas Bande Kobaye, déjà, Ndengeni Baruko Bandako s'est préparé déjà pour la Kozonga, Namboka. Alors, pour la tout aussi, ils avaient mis ici, Banakongo, nous, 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 bana Congo matondo pena papa gene bana Congo eloko tozo singa bango bon moto isonge la bango na bolingo bon moto conscience e koma ko repoche bango tango na sali papa gene likambo moko akiete to na place na jokende conscience pena e fosa la mai pena ah poni na sali yango tango na yimi papa gene eloko conscience fosa la ngai ah pona nini na yibaki tango matieu o gere mbongo ya l'etat oyemi ke ah mapesi ngai mbongo oyo eza mpona ngai te meza mpona biso nyonso donc bon moto eza ngo ndenge mfumuki mama alobelaki biso totambola na mibeko na bolingo na misala balobi bolingo okosala ndeko na yo mabe te na bolingo okokoyi bandeko no te okokotonga ndeko na yo te misala yango nde esalaka mpo yo ovivaka mibeko ezali mibeko ya bikila oyo bakoko bapesaka balobi litani ya kaka diata litani ya kaka kadiatiko donc mabanga mosusu ya konyata mabanga mosusu ya konyata te ezaka pointi matondo mingi ndenge tolobi totambola na mibeko bolingo misala biso nyonso elongo totyesa pena bolingo kati na biso na yo papa agene nzamba bakoko apesa yo pe ya ebele matondo mingi matondo mingi Coco Invisible voilà donc tokomi na suka bana Congo. Tous les gens qui sont invisibles, je crois que les Boyoki, les gens qui sont dans une mission Oyo, ils ont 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 une supermarché Oyo, ils ont une mbalamo makanisi na ye na mi aso za na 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 kinchasa ya ngota msuna na mabien donc la na mission na bokie binus kujia kubanza kupindaka tutalaka ya mabeno ngola ya malamu na ta yango parce que lebe ko miso ki mutu beli okie na hopital batubi to na po kufa refuge à mon dans la église et hôpital. Mais tu es bien. Mais le comme si, tu es bien, tu es bien, surtout es bien, tu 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 es merci de bien, tu es bien, tu es merci. Partagez cette émission. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com www.tolobelavie.com